mbote na biso banso ezangai ndeko na bino liboso na bino Madame Oumou oyo azali candidate au député provincial ya commune ya Kinshasa numéro 17. Ensemble elongo tokobunda mpona bosoto oyo ezali kotumisa biso na kati ya commune na biso ndenge toyebi ezali nanu kobelisa biso moko baye oyo tofandi na kati mpe bapaya oyo bayaka kovisite biso na kati ya commune na biso parce que commune na biso ezali commune moko ya kitoko tokosala ke ete ezalaki talatala ya bacommune nyonso. Lisusu tokobunda mpona ete sécurité na kati ya commune na biso tozali na kati ya nzela yango na kati ya 5 ans oyo tokozala nango kotravailler mpona sécurité wana commune na biso ekozala commune moko ya kopesa exemple na bacommune misusu ntango bozali mpe komona ke na kati ya bapalmarès ya kobimisa bato oyo bazali kokata bato kosala bato mabe kobotola commune ya Kinshasa vraiment ezali vraiment kofedere mingi na kati te eza ke mosala en tout cas ezali kosalema malamu na kati ya commune. Tokoya lisusu kozongisa commune na biso ya Kinshasa surtout ville ya Kinshasa tokozongisa ngo kin label ndenge ebengama kala au lieu de kin la poubelle parce que commune na biso ezali Kinshasa ezali fulute tokosala en sorte que ezonga lisusu ndenge banaki kobengama kin label et non kin la poubelle. Ba projet oyo to réaliser tozali na orphelinat na biso ONG na biso orphelinat na biso ezali fraternité action lisungi pe tozali na quelques bana oyo bazali bana bitike de tobengi bango na français ba orphelin toza lisusu na association na biso oyo tozali kofandisa bamikolo oyo bazangi bisika kovanda bato mona bamikolo ebele soki moto akoli en tout cas bamisusu bakomaka na difficulté ya kozala sous charge tozali lisusu na bandeko na biso na bana na biso ya mibali oyo tozali koencadre bango mpe na bandeko na biso ya basi oyo bazali bafimere toza na bango mpona koencadre bango. Alors toza lisusu na baye oyo bazali kovivre na bahandicap tokomona bango wana tokomona baaveugle tokomona baye oyo bazali na difficulté ya makolo en tout cas toutes sortes ya bahandicap wana toza na bango. Ce qui vous remarquez ces derniers temps bokomona en tout cas nombre ya bato wana na kati ya katikati ya banzela ezali vraiment ya kokita mingi yango nde ezali bosenga na biso makasi parce que komona bango libanda mingi ezali kosala ete bazala exposé na badanger public mosusu badanger eza basorte ebele baaccident routière ezali bamaladie ezali mbula ekoki kobetela bango makambo ezali en tout cas ebele comme toza ba humanitaire toza ba humain en tout cas tozomeka pour travailler ensemble na dogme na biso ezali permis vraiment te filmer bato oyo tozali kosunga bango mais bato oyo balingi baya na lisungi epai na biso to balingi komona misala oyo tozali kosala eza mabe te bokoki kopusa na pene na biso bokomona mpe comprendre na bino moko en tout cas mingi biso tosalaka ndenge toyokaka na kati ya babuku loboko oyo ya mobali soki epesi ya mwasi ezali komona emona te to ya mwasi soki epesi ya mobali esengeli te emona totambolaka nde na lolenge wana. Bandeko na ngai ya commune ya Kinshasa en tout cas nazali kosenga soutien na bino makasi bo soutenir nga bosala nga confiance toyebi bolembi bango wana ya baconfiance ba seconde chance mais toza ba jeune tolingi topesa exemple en dehors de kozala jeune en dehors kozala candidate naza mpe mwana na bino to pona te baya kokosa biso te tozala focus na objectif oyo eko apporter un plus na commune na biso nga mwana na bino ndeko na bino nazali na bino elongo na kati ya commune na biso ya Kinshasa tokobongisa commune ya Kinshasa epamba te ekozala mwinda mpe kitalatala parmi bacommune misusu.